remplit absolument ce projet de l'Éternel. Donc, on vous remercie. Pour la mort de remerciement, je lui ai emparé l'apôtre Villa Zamaka. Bolu Kunzolanga. Oh,
Nzambe monene mpe ya solo Yahweh nkembo matondi masandoli bizala na yo lelo pe libela na libela mpona manso Figo, pese me aviso de lo Yahweh, o pese e paina yo matuni, ma sanduri solo, ma kumba meli, lo cola. Pote, Pinso, Juana, Sibongi, Bobele na yo. Asi na mususu te. Okil na biso, okil na banso, okil na binso. Usepe na biso, Zangi manyele kona kupima yango Kongo pe esengo Naku zaranantabe Kukuna yo yawe Ya solo Lindibiso Mbande, Yemi, Pe, Nusosoy, Mende, Manso, Yo, Nazari, Maundi, Nayo, Yahweh. Yemi, Yango, Nasolo, Nathibadilinios. Nazana, Elikia, Mende, Bokoba Okambula, Bokanayo, Evanso, Bako Kubisa Kayon, Zambeya Solo, Be Bako Sanela Kayon, Aniselam Be Bukanapiso, Republic. Démocratique du Congo. Apamoli Mayo de Sengi. Apamoli Mayo de Sengi. Oyo Makobi Kisaka, Makosu Kulaka, Toro Makou Melaka. Kormalobi P, Nekena Mikolobizo. Upesi yango na yo Yoso na yo Ilike alabiso Yo ndame na lola Ndari hii kukende Ndana isingo kona loboko na yo Kuko ope laka kati na biso Yawe Pambula Kambula, kambula, kambula. Kuna mkembo na yo, pedo kumuna yo, kasegi bongo na mkumbu na yo msangu. Aleluya. Ya kankolo ya we, na mkumbu na yo msangu. Jimbina, pisa na binoko yukie. Se. Give me a...